Panza sango ya Congo, Edino Image. Toza awa na gymnase awa, place toye koaccompagner frère na biso Olivier, place kobeta awa. Déjà ayi mpona visite ya salle. Visite ya salle esalamaki lelo. Toyaki koaccompagner notre frère akozala awa na salle gymnase, place oyo tomoni nani abetaki, apresaki awa Anse Luzolo. Tomoni mpe Papa Chéri aobeta awa, tomoni mpe Muketonga Lacoste mpe aobeta awa. Mais frère na biso mpe atie date ne le 6 juin oyo akobeta awa. Toya kosoutenir ye. Ayaki mpona visite ya salle. Bomona interview tosali na kati, tomona boyokama nyonso tu oyo alobi kuna na kati ya kati. Place tokozwa ye ba interview na ye eza ya bino T10 na Panza Sango ya Congo mpe Elengi ya Congo TV. Patrici Mbele nga pro. Merci na bino nyonso bolandaki biso. Bosoutenir ndeko na biso, bosoutenir ndeko na biso Pamela 10. Tosoutenir frère na biso Olivier awa na kasi ya aza na Dembo Embo mpe azalaki. Donc toza awa le 6 juin, biso nyonso tokutana na salle oyo, théâtre gymnase du gymnase awa, place oyo ndeko na biso Kalebasi akobeta. Donc biso nyonso tozala awa, biso nyonso toya kosoutenir. C'est important, toya kosoutenir bandeko na biso na kati na lekolo, na kati na le Seigneur. Donc toya kosoutenir ndeko na biso Olivier oyo biso nyonso tu. Kalabasi. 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 Kalabasi yango nalobi kai Kalabasi. Wabetaka oyo basele pamba. Te, oyo bato nyonso tu lelo o boudin nini, mais boudin yango mpe babiju wana mpe ezala na bonzambe, jour yango mpe boudin ezala. Pesa mulu passage boudin. Abengi bawario nyonso tu, abengi bagolo nyonso tu, abengi baspiritas, bato nyonso tu. Soki balingi boya babunda, kosoutenir boya bundela awa. Bundela apa, jour yango eza terrain neutre. Boya bunda awa. Donc merci na nyonso, tokuta awa le 6 juin. Aleki aza te. Alobi Panza Sango ya Congo, bana Mbetenge, bozala toujours awa, bobouge te. Te, moteleki aza. Edino Image. Nga moto aleki aleki. aza Te, te. nga naleki ye. Mokwakoswa. Nga naleki Kende ye. liboso poto yango. Le number one du fret aérien, fret maritime, Global PM Express, pour l'expédition de. Papa nini, papa nini? Ah, na balobi lelo banda kuna ti. Oh. Eh, omoni ntango olekaki kuna na omoni ntango okatisi, omoni bamama moko bazobelela wana, bandeko baya bakanisa suki. Nde biso mpe bato ya baagence nde tokoma kobelela na Château Rouge. Nde namoni na carton elingi eloba ozotinda na mboka ti. Otinda na mboka ko? Ah, yango so moye ezali opesanga comme ça natindi lelo na mboka. Oza na agence? Agence ya eza nini? Me nga nazokende na agence mpo natika biloko na nga mpo na confiance agence. Papa, so natindi yango ekomi te, bloquer nga. Na bloquer na telefone? Eh. Me wana tobunga neti eloko nyonso nasaki kokoma mpo tokutani na nzela. Natelemaka kaka. Yo telemaka kaka? Eh, natelemaka kaka awa. Ah, non, heure non. nyonso oya omona nga. Ah, boye te, nga naza na motu natindaka Global Express epai ya Patrick Malwavengi Baoba, assurance ya libela ko. Papa, naliesa bana na mosala oyo, papa. Na mosala moyibi sala nini? Papa. Paris 18e arrondissement. Malavengi ye Global Express awa, assurance ya libela. Eko papa, awa eza nde nini awa? Awa ezali tozotinda bacolis ya avion oyo esalaka 2 jours. Toza mpe na fret maritime. Bafret ya oyo ya avion, yango tobengaka fret aérienne, esalaka 2 jours. Totindaka na trois pays ya Afrique centrale: Congo Braza, Congo Kinshasa na Luanda. Na Congo Kinshasa toza na commune ya Njili, toza mpe na commune ya Kalamu. Toza na A45 avenue Bongolo na Matonge. Global Express totindaka bamituka na nzela ya mai oyo ezali ya bato na baconteneur livré directement na Kinshasa. Totindaka mpe bacarton, tokos'en charger na douane, makambo nyonso. Yo oke récupérer voiture na yo na Kinshasa ndenge barécupéraka carton. Ke na Angola tozali na Palanka, toza na Mabor, toza na Ojaenda. Na Brazzaville totindaka na Point Noir na Brazzaville. Global Express akomi na Chine, na Turquie, na Afrique du Sud. Babureau na biso eza wana, oyo place bato bazwaka biloko ekomelaka. Omoni e? Nini? Ozongi maboko pamba ti. Kasi mpo natiki yango na Global Express. Ah, otindi? Natindi ko ndako. Toloba boye, bazobenga nga, bazwi déjà vitesse oyo wapi? Oh papa, oza na bacontact nango te ya agence yango? Naza na bacontact nango. 25 rue Léon, Château Rouge. Chez Patrick Malwavengi, erataka te. Global PM Express, agence ya fret ya mboka na biso moko. Kisalu. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mboka koswa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino Image, elo na osenga yo shikote bango. Bonjour. Bonjour. Toza na théâtre gymnastique Maribel. Pourquoi choix déjà ya salle mpona concernant? Bon, il fallait déjà kobanda na eloko moko un peu plus symbolique ya mboka ya Paris précisément. Eza parmi ba salle ya théâtre oyo eyebana et puis evandisa déjà misisa. Et puis c'est ça le choix, hein. Oyo eza combien de places? 800 je crois. 800, 800 places. Thème ya concert eza nini? Thème eza délice. Donc délice vraiment totya Nzambe na place na ye na moment ya adoration mpe ya louange. Voilà, c'est ça. Voilà. Ba surprise eza? Ba surprise eza kaka te na ba grand concert, ba surprise ezangaka te. Ba surprise eza nango, ça c'est sûr et certain. Obeta wana complet, oinvite bamaster mosusu balongo orchestre baya, ou bien ozoprépare yango na banani? Est-ce que bancien musicien na yo, bacollaborateur na kala aza mpe le bienvenu les jours à concert déjà? Eza mpona ndako ya Nzambe, donc bakangela moto place te. Bango nyonso baza invité, bango nyonso baza invité. Et puis, baoyo ya kala, certains, on va collaborer ensemble comme baleni Bides ozala wana ya olandela mo ba quelques détails et puis voilà. Très bien, très bien. Date eza journée précisément? Le 6 juin 2025. Le 6 Un juin. Vendredi, hein. Pourquoi vendredi déjà? Bon, vendredi parce que déjà tozwaki salle jour wana, badate ezalaki, mpo eza salle moko très sollicité, donc badate ezalaki déjà bouqué bouqué. Et comme je tenais à ce que toleka juin te, parce que juste après awa tozokende Kini mpona nasala mpe quelque chose comme ça, donc yango wana fallait tosala yango déjà avant. Très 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 bien, très très bien. Toza na épice oyo tozela va juin bien, tobinaka biloko oyo tosala mikolo oyo. Kasi yango wana ti, yango wana moto ezobima ti, fréquence ekende wawa, yango wana ezobima, yango soki ekopermettre biso mpe toya koyoka yango awa le 6 juin. Le 6 juin. Ouais, malgré que voilà. Babillet eza dispo na baplateforme nyonso déjà et billetterie déjà efungwami? Ya billetterie, ba tolobaka nde tosala interview, billetterie ezofungwama déjà. Affiche officielle ebimaki ya hier je crois. Babillet ezotekama na site ya gymnase Maribel, babillet ezotekama wana, et puis voilà, le reste après. Voilà. Mardi tozala na concert, toyebisi bino bandeko bauta biso bozwa baplace s'il vous plaît, mpo boya tokomisa nkolo, tokomisi bato ya mokili, toyembeli bato ya mokili, pourquoi pas toyembela moto apesaka biso souffle de vie? Ozala bien, mais message eza mpona makambo tozoleka na mboka na biso? Oui, message eza kaka que to d'abord, tout d'abord, biso bacongolais faut tozala na uni. Eloko ezoboma biso eza nango ba tokende gauche droite te, eza baétranger te, eza na biso moko, toza na unité, parce que na unité nde tokoyokana, tokose concerter et puis tosali makambo minene. Ozomona, donc bokozala bovandi quartier moko, mais soki boyokanaka te, quartier wana ekóma nango ekóta bapotopoto, ekóta salité. Mais soki boza uni na baidée, boyoki non, chaque samedi tosalaka salongo. C'est comme ça que les Congolais, ils doivent fonctionner maintenant. Eza unité nde moto ezozanga biso. Mais je suis de cœur na pays na nga, parce que je pense que yo oyebi, oza journaliste, tosala no bémission ebele. À chaque fois tosala bémission, na fin émission na nga nalobelaka komo nga kutu naosala yango te ka mpo guerre esalami, mais na banda koloba yango depuis. Donc aujourd'hui, bon, tozongisa nano unité wana et puis à l'amour du prochain. Merci. Mais na clip oyo tobimisa sikoyo, bato ebele baolobela niveau tie bude na loketo. Bato balobi, bato baconfirme yango mpena nde tosala yango na nkokwa. Non, omoni eloko nango basikoyo yango wana. Ecrée bapolémique ebele ya bato ebele baanalyse sur ça. Bon, yo moko okorépondre biso pourquoi? Bon, eloko na oyebi, soki oyebi eloko ozosala, tu seras jamais perturbé na ba petite incompréhension ya bato. C'est vrai, mokili oyo yango omonaki, malgré basala Bible, mais pasteur faut ateyaka Bible wana, mais Bible ezalaka. C'est-à-dire motu na mokili faut toujours korelobaka na ye kaka barere. Eza eloko ya grave te. C'est une chanson folklorique ya côté ya bangala et thème nango eza il faut ezala na tenue moko ya folklore. Je suis pas le premier à kosala yango na musique ya Nzambe. Boudin wana mpe faye ezalaka. Boudin, c'est-à-dire boudin wana eza nini? Ezo faire partie ya tenue oyo ya batribu ya mboka na nga. Sikoyo bangala, baluba mpe balataka boudin. Eza kaka bangala te, eza kaka badanse traditionnelle, voilà. Ozomona, donc eza nango eloko moko dramatique te, eza mpe nabomi mutu te, nasali mpe lisumu te, parce que naza mpe le seul artiste te oyo asali yango. Mais normalement, j'ai l'impression comme si aujourd'hui eza bato mosusu babotami nga lelo, bazoyeba te ke omoni sikoyo mabe ya Congolais alukaka koyeba te. Problème, bato ebele baza na poto, batikalaka na poto, bayebi te ke bangala so baobina balata rafia na boudin, ayebi yango te. Siko faut toexpliquer bango ke ezalaka nango bongo, eza normal, eza eloko moko te nasali yango soki na copier ou quoi que ce soit, non. J'ai na valoriser ka culture, mais na bonzambe. Sikoyo nazomona mpe eloko ya mabe eza wana te, namona eloko ya grave te, parce que tokopesaka exemple neti frère na nga José Nzita asali nzembo ya Congo, akangi bando na motu, donc tokokanga mpe su bando te, sino te ebima ndeti kaka ya certaines choses bo tobanalizaka yango, tobanalizaka yango. Voilà, ezalaki juste toyaki visite ya salle, mais mwa kapela mpe esala biso bien na bandeko baotala biso. Akapela: bafinga batonga ye na kipa te, bayina batyola na kipa te, nkombo ezali na nguya na se, ezali nkombo na Yesu e ebikisaka babeli, esekwisaka bawa. Voilà. Merci et bon courage. Merci beaucoup, Miguel Niema. J'espère que bozala wana et puis nasengi na bana Nzambe nyonso. Je suis votre frère. Boyebi nga, boyebi histoire, boyebi ndenge banda na ndenge mpe lelo tozokóma na Marie Belle. Tosala yango kaka parce que bachrétien mpe faut bazala fier ya mosala oyo biso mpo biso tobanda yango banda bomwana, tosouffra na bamiziki ya Nzambe, eloko bato bayebaka te. Alors nakoinvite bino nyonso bokota na site ya gymnase Marie Belle, bozwa deya baplace, parce que Yesu akotombwama, Satan okita na se. Amen, amen, merci. Nde tokomi kaka bato to ekomi tia date. Bon, en vrai de vrai, depuis mpe na wuta Afrique non, nabeti nakoloba nabeti na grand concert te, hein. Donc eza depuis retour nanga Afrique oyo eza grand concert ya liboso nazobeta à Paris depuis nakendaka Afrique 5 ans. Donc c'est ça. So tokonomango tokopesaka ndeti kombo moko nini? Mais ya délice, délice kaka na cadre kaka délice, et puis na ndenge ekende wawa mpe ezoya, tokende yango kaka bon. Mais par rapport ya temps oyo toa nango, nde toloba lelo Congo eya na guerre, pays ya guerre, par rapport nde baartiste congolais et puis na baartiste bandeko mosusu baotia baconcert na bango, mais toloba mingi na baartiste congolais, est ce que eya moment tobeta baconcert ou pas? Le problème est là que chacun évacue un peu dans sa propre occupation na ye na misala. C'est vrai que mboka eza touché côté moko, mais c'est pas tout le pays qui est touché. Et puis parfois na vie ozala ozobela, baloba aire moko kozala mpe na position ya kolala eza mabe mpo ozwa aggrave maladie. Il faut bamona que malgré que batouché biso côté moko, mais les Congolais restent debout et forts. Les Congolais continuent à évacuer, mais aza conscient que il y a quelque chose qui va pas au pays. Ozomona, donc faut pas tokoti esprit ya matanga place matanga eza te. So tokoti mpe esprit ya matanga wana mpe place Satan koprofite, tokomika na matanga na esprit ya matanga. Malgré cela, il faut que totikala makasi. Basud africain ntango bazalaka na baproblème, babandaki kaka kogarde eloko eda. Basud africain eza banzembo, force na bango ezalaka banzembo. Donc tobosana yango te. Nga personnellement nakoloba kaka eza le moment où on doit s'unir, faut tozala uni na baconcert ya boye mpe kopermettre biso tozala na unité moko boye, c'est ça. Baartiste fo basala nini mpona mboka to mosusu batia pa na bango ekozala nini? Biso baartiste, nalobaka nga mpe na kati, tosi tosala oyo tokosala, toyemba banzembo. Nga personnellement, nga mona naza na deux chansons ya Congo nasala. Mpo na nga eza déjà quelque chose j'ai fait. Le problème, c'est pas vraiment artistique, le problème est politique, vous comprenez? Le problème avec les Congolais aujourd'hui, bamélangeaka makambo, bamélange makambo. Les artistes basuka na niveau na bango, bakosuka. Oko empêcher artiste te asala mosala na ye, en sachant que baguerre wana efonctionnaka avec la politique. C'est aux politiciens de faire leur travail pour trouver solution et nous, on viendra pour les accompagner. Mais batia biso te que so tout va bien, on nous calcule pas, so tout va mal, ah bah monsieur boleka liboso. Ça, c'est sacrifier les autres. Bapoliticien fo basala bon politique mpona mboka, c'est tout. Nde balobaka bafort basoutenir bafaible. Bandeko na biso baa na Est, baa na mpasi, biso siko bafort. To encourager bango kaka. C'est tout ce qu'on peut faire. Omoni na biso na bato ya baeste, toza kaka victime ya politique. Biso toyebi eloko te, tozoyeba ni place guerre yango ebandi, qu'est-ce qui fait que guerre ezala. Biso tozaka bacongolais, c'est nous qui souffrons. Na biso na bango tozosouffrir. Donc par là, j'aimerais juste dire une chose: c'est aux politiciens d'assumer, parce que bazwila yango bagrand mbongo, biso tozwaka te. Bavivaka yango na babonne condition, biso tovivaka te. Nga nakoya na aéroport ya Njili, fo naleka, nafuta ticket, mais politicien soki ayeba okatele salut, azozwa bonheur wana. Mais quand le pays va mal, c'est à lui d'assumer. C'est pas à l'artiste, c'est pas au pasteur, c'est pas aux Congolais. Les Congolais, ils viendront pour soutenir, mais politicien, faut assumer rôle là-bas. Ah, ok, merci beaucoup na point wana. Mais na omeka ozonga mwa moke par rapport ya interview ya ndeko na nga Mige Nima, ndenge alobi par rapport ya boudin, style na yo lelo ekomi ocréer un peu baproblème na internet. Bato mosusu bakomi olobaki ekomi osala yango exprès. Namoni su mpe na bandeko na biso bawario, bafani ya Fally Ipupa, oyo kutu mpe ta mosusu faye bazala mpe fier na yo, mais lelo bokomi, ekomi ndeti mwa batiraillement. Qu'est-ce qui se passe? Jamais. Ekomi oswanisa bango? Jamais. Bawarrior ya Fally Ipupa baza yanga, tokozala na tiraillement jamais. Les vrais warriors, parce que omoni na catégorie nyonso ezalaka na babon, na bamauvais, na bamoyen, mais les vrais warriors conscients, ils savent que ça, c'est Olivier Kalabati, ndeko ya papa na bango. Tu vois ce que je veux dire? Alors le problème d'aujourd'hui, internet ekomi kaka nakotya fiko fiko fion, bazwi ka fiko fiko fion wana, bazwi bakati, bapandi yango. Moto akoluka oyeba te ke mais avant loba wana, qu'est-ce qu'il avait dit? Omoni ndeti video wana oyo bato bazofaire circuler. Je suis pas là pour me justifier, naa na justification osala epa motu te, mais il fallait baluka, donc c'est à dire intégralité ya vidéo wana, bacomprendre que bato bakati vidéo wana baza na mauvaise intention. Moi et les Warriors, et les Gaulois, et les Spiritas, et les Moïse Mbiye, et les tout. Donc, naza na problème na mutu, naza ndeko ya mutu nyonso. Comme double discours te? Te. Naza mpe na besoin kozala na double discours te. Naza motu moko naka vrai. Nazaka vrai, nazaka ndenge wana, naza ndeko ya mutu nyonso. Naza na problème mpe na mutu te. J'ai pas à me justifier. Moi, je suis le frère de Ferré, je suis le frère de Fally. Alors, comme aujourd'hui, je peux dire le bien. Et puis, je peux dire le bien de Ferré, je peux dire le bien de Fally, je peux dire le bien de Marie Missam, je peux dire le bien de tout le monde. Par rapport au temps ya image oyo obimisaka? Image? Ekoma ntango mosusu nde bato bamosusu baotalo baomonaka etambaki ya Fally. Mais tokokana ti. Naloba yango, nga na Fally toza na batrait. Et ça, c'est pas la mort. Omoni so alati eloko boye mpo olati. Te, bon, après, tu sais, toza na monde moko lelo oyo, toza na monde moko lelo oyo, on achète tout dans un magasin. Motu moko te azalaka na tunique na ye personnellement oyo akolobaka eza ya ye. Donc nakolata mpe boye ndenge yo olati blouson, omona mpe nga naza nango, c'est-à-dire nakopi yo po tokóma na mwa intelligence place wana. Voilà, s'il faut marteler, tokoloba ni mpo na date na biso déjà? Yo lelo osala émission. Non, date eza le 6, donc bato baya. Et vraiment, je le dis humblement, bato bayebi nga, ils savent le savoir, et dans le savoir aussi, il y a l'esprit de Dieu. Donc but na nga eza bato baya, bapasser moment dans la présence de Dieu, et j'invite tout le monde à venir, baya célébrer le Seigneur. Bakota na site ya gymnase pour photo préciser wana, bakota na site po basomba billet pour l'instant. Balien déjà ezali, et puis na page na otie lien, ntango bato balanda vite fait na page na yo, et puis babillet physique ekozala? Normalement, on va s'organiser. Ok, merci beaucoup. Biso mpe presque toza wana derrière événement, toaccompagne mpo mosala na biso yango ezalaka toaccompagne baartiste. Merci na bandeko nyonso oyo baolanda biso partout. Rendez-vous eya le 6 awa na théâtre du gymnase Maribel avec frère Olivier Kalabas, le 6. Donc voilà, le 6 juin, donc le 6 juin. Donc voilà, merci beaucoup. Ah, tosaka boulot quoi. Merci. Frère Olivier Kalebas, alors toyei kovisite salle obeta le 6 juin awa na kati ya le 6 juin Maribel. Tomoni date te, mais oexplike biso te, bandeko nyonso baleki awa, ekobanda heure nini mpe ekosila heure nini? Normalement, c'est censé ouverture de porte faisant à 17h. 17h. Ouais, au plus tard, bon, après heure akobanda miso à 18h30. 18h30. Nalingi nayeba combien de temps osali na carrière musicale? Ah, ebele fort. En tout cas, tookende na ba 30 ans te. 30 ans? Ah oui. Première salle obeta na Paris yango? Non. Nabeta ba Zénith, nabeta ba Montmartre, nabeta basala ebele. Lelo surprise nini bandeko baya kotala biso, tandis que toza na temps ya mobulu na mboka, guerre eza na mboka, to baya kotala biso, message nini opesa bato baya kotala biso? Message nango nazo répéter mpe nazo marteler, nazolobaka message eza que il faut tozala fort mentalement, tocéder na intimidation te, tolelalela trop te, mais tozala bato, tozala baguerrier. Tozala lokola bato ya mboka mosusu wana, même si toza touché, mais tu restes debout. Eza na bato mosusu oyo bazalaka azobela mais azokende mosala. Donc cela veut dire que ozotenir à ce que nzoto na yo eza affaibli te. Je demanderai à toutes les Congolais d'être unis, toza fort. Bato balandaka biso chaque fois, ntango batala bavideo, bamonaki oza na ressemblance na Fally. Des fois otosala clip, otosala, nayebiki bandeko ototuna question wana. Ressemblance na yo ezalaka sikoyo so toyi tolobake yo na Fally na alanda mingi. Moto alandaka moto aza te. Eza kaka que, bon, le problème avec les Congolais, lelo akoma na posaka abimisa moto ridicule mpo afepelisa âme na ye. Que ça soit moi, que ça soit l'artiste en question, on n'a pas de problème. Natikala jamais koyoka l'artiste parler de mal de moi ou me faire passer pour un tintin. Ezalaka bato bayaka babimisaka balinga. En fait, eza bantu na vie aza na mposa balinga ye, parce que mpo balinga ye, mpo na ye, fa finga mutu mpo na mutu wana, mpo mutu alinga ye. Donc c'est tout ce que je peux dire. Merci. Okopesa message balanda biso? Message eza kaka rendez-vous le 6 juin, toya tokumisa Nzambe e Nzambe akozwa lokumu. Merci. Merci. Tabotuna mpe Olivier so mpe featuring lelo na Fally Ipupa, est ce que eza nango possible? Jos, tu dis quoi? C'est pas moi. Non, oui. Ok. Par rapport au placement, eza très bien placé. À 800 places. Salut. Ezotekama na site nanu otyai na place na ye akumama lokumu na 2000. Bien. Oui, ozokoka nga baancien musicien na yo osalaka na WRTMC. Donc, ma fille, dans son année, il fallait venir à Ensemble ici à Paris, basalaki nzembo ya folklore, balataki yango, badefisaki nga na nasala. Mais so bakongo bazocritiquer, bazoba ye peut-être balandaka moto ntina bude ya Bazosala soki nini, nakokotaka jamais guerre na qui que ce soit, même na Ferre, même na nani. Je reste un frère en Christ. Kutu epa baaméricain, eloko boye eza fierté. Rendez-vous ici le 6 juin. Nous sommes venus pour la visite de la salle et nous l'avons bien fait. Maintenant, le reste, c'est à vous de venir pour que nous puissions célébrer le Seigneur. Et je pense que vous ne serez pas déçus. Et j'essaierai de faire de mon mieux pour être à la hauteur de ce jour. Voilà, que Dieu vous bénisse en tout cas. Merci à tous les journalistes oyo bayaki, baza présent. Merci la présence na bino. Topesa rendez-vous ka moko le 6 juin awa na gymnase Maribel. À suivre, ciao ciao. Non, c'est dedans. Mais il faut dedans. Edino, yo oza fin, moto aleki aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mboka koswa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino Image, eloko na kosenga yo, shikote bango.